banyemene bonso bwelai pantanda yonso yabusanga bwelai nuye mulenge yo ntanda ino bwelai ntanda yenukemyeselwe bwelai bafyamine mumpilya ah, mbabwelpantanda yaciluba na beyabwelainebwikalishi bwa mutende bwelaiye mutotole ntanda ino bwelai ketuauoumomwanda ŵalenge yo ntanda yatiluŵanaey pansemineŵana nsoŋgwakasi soŋgwa alume pamo neŵakote ŵetwika neŵipe ŵyaŵojambo etu jambo enu nibinti mufalme prencese cantal kandukunda mutoto wamululopo ntondo kawaŋga3 katina mubila mwe na tondo tuna kwakukontine kumiexplike mambo mena atakumieleza juste kiloko shefu ntondo kawanga ta katina mubila ni nani arikuyaka nani anatokea wapi ni mutoto wa nani alizarikwa kwa tondo mukizazi kya vashefu ya mama yake knkmarie josetakakumipahae yottmbeambeasmbwa ae tukilkoalfanyea mate na comadikuba jsui alifanya mbele peti seminaire kisha nafanya gra seminaire alipashakammpe <laughs> donc menona mbele esprit arikwanayo ya droiture ya romezuriarsaidia bantu munona tece qu'on appelle un chef c'était d'ailleurs lui le président de tous le sages chef coutumier yenjorqua président waboabasage avant que bakatekatanga en 4atre c'était lui

yenjo alileta ile akiri mwangu miye monashikia yenjo bena ntondo batafutaka sa mulopo banamweka pale paseke alikuya telemen mutu moya exceptionnel yenjo mentor wangu miye mentor wa bantu bamingi exemple ya bantu bamingi mupande mushuke amutashanjaka kintu Bon, toutefois, tu es belle suite à interview Nera. Nous dans la famille, on se sent lié à tout ce qui se passe. Et la question revient comme au premier jour le 20 décembre 1991, les richesses du Katanga en jeu de la République. Rien d'autre, hein? Donc, Banakomeya na ile Marie, richesse à Katanga, il n'a pas choisi tout, tout à je plan pour l'avenir. Je Il y a des tensions, c'est lié, comme en 1891, aux richesses qui se trouvent dans ce sous-sol, et dont beaucoup se trouvent dans notre chefferie, heureusement ou malheureusement. Dans un pays comme moi, il Le sous-sol, c'est un lieu où on se trouve. Il y a des villes convoitées Il y a des villes on t'a fini par Kwana. Quand j'étais étudiant à Boston, Massachusetts, dans les mois d'hiver, euh, quand on nous disait à la météo, moins autant de degrés, 5, 10, 30 degrés, il faisait très froid là-bas. On nous dit même n'allez pas à l'école demain parce que la neige arrive au niveau des genoux, attendez deux jours. Il m'arrivait de m'asseoir, de faire un plan. shikumaanlihekaaoaa kaneranera lifunda kubotson don anejitapishakeli botson nakwasa tukama nje nini botson ni vill mu etats unis muprovince ya massachusett donk mule mubotson ikosa tubebe example kukatanga mu etas unis province boba naitaka eta bon okatangani provence lubumbashi ni ville me muville mukomamasomo ngapi muko odari muko imara muko salama mkomuko école belge ecole francaise kukoba ge dor kukomaekole twyaa mingi mingi njopamoyana ileiko naita botson olea kudivantetolezeni formation kanyalipatamapwen ngapi alitoka nayo muli muuniversité alipata grande distinction kama alipata grande distinction alifwanya alifwanya ni formation kani ili alikwakutumikisha yo kule litokeha kwavo vila nasemaka kule kubunkea shi bengina va tulivivre mualaska kuwhite house le cheval blanc mwi 78

ure é eearebatir ce quis étai c'etàdire q des truans des voleurs des coupeurs de tête des vendeurs d'esclave na biote ble bintupaka bibaya banatako bitransforme bikwe bien avec qi njopalesasapaningia falsification na surpationv naili akweka bafau hef bafasha ya bakweri jubobe bagere surtu kutafuta bala bakufundake masomo balebatevashikia ba balebo batavalika bikomo bya meno ya elepfant mbon nimeleze embele kiloko ekunyumba tulizobele <inaudible> yakakuya na bamumpebero na kuya don monsegneur kabange pe asoname ilaede buku dekatonge valureux ba il est époque ku fungula macho na kujua namna ya na ku, ku saider ba totoyabo monseigneur kabange a aidé -e dans quel sens surtout ari ku ya ko lesa bakatangue ba, ba fanya attention na munongo go defwa shombeka il est plan aranza ku fanya ku posséder katanga a fanya plan an a comme on dit carte yang garing a ya ko inclure ma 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 entité wa katange ba mingi j'ai beaucoup de katange qui m'avaient appelé michite bataille mon ko mon ko calme parce que michizume ka en danger ni banto ba moi très influent bah te dire connaître apani on Monseigneur Kabange ma carte anapatia, apatie katange Katanghe valeurux na chite bataille na ataba baba ya michite bataille mi moya baba yango Yaufanya attention à plan il est musnani qu'il faut a ki o shambeka munongo erona fanya pour les Katanga donc bote ba diku ya alerte mais vla diku on a tumika karibu na mobutu au comité central et qu'on a tumika na ba belge comme espoir wa double tranchant

mon père nous quitte, le Mouami, Moussiri, Gotroa, Chombeka, hein, connu sous le nom de Kifuaki à l'époque. Il nous quitte en 92. Mon frère devient Mwami, Christian Moemera. Le même cahier que j'avais, je l'ai toujours, hein, le cahier de Boston, je l'ai. Il est en Californie chez mon frère. Je fais le plan. Identique, le problème était le même. Comment faire sans moyen, rebâtir ce qu'on doit rebâtir

Il y a des gens qui ont été Je ne pas si Cinq ans après, mon frère René nous quitte. Il vous a quitté comment Qu'est-ce qu'il a fait Ça, ça nous a en Malédiction, il y a des pics à Kaboum les périodes. Vous comprendre Tu as un bel rôti, Mon père nous quitte. Le moi-même, Moussiri, trois Chouambeka.

alifwakareni valuvakati vakatange pala alikwa ministre de l interieur shinjo sécurité ine ya pais alidonaka ordre ya maavion de chasse bende kule kubaluvakati baue wotore vatona chini matroupement yote ni kumwanga mitraed masae

batoto ya munongo batafanyake katange waote achukiye kasai ju ya maconfli yabo personnel tuaakunylzlemaconli réllem ni maonlikanjomtcomprndre iko nayo tfashimo aiv bo banawasa bat abayuwaki tunishakuuwele mambo trè bie poubanachukiaka bakasaicepoin l mja kbengine naletaka defa na fura twende sasa ko explication ya kifo ke ya christian monongo ule monyekaneranera ana succédé tautilize terme ene abenaya ntondo asema pale khristian monongo anakoksuccéde kwa babayake aninge anabitukatuka çaveut dire que yenjoye

okanatuma bantu yake mujp mwile delegation alituma murikwa masaba na bandi yake bantu yake banenda kubeba ile barrière nakubamba bale bote atakutapale bebalete mubunaabeatondo e. balika na kasho jusqà seque gouvernement ilikaukataza ile mamboile bichake ninini kufaire suspendre mulopo ntondo bawekepo shefu mwingine parse k mulopo ntondo ko nebaderange ni muntu alifunda ana manipulable sa kyamulemba kyamulemba ninani alikwaka shefu ntondo maakukawakepatrona lifanka moins de d a dekalingia anaza kuwa na kutrakase bena ntondo mubaya sana alikuya ee e, e, e mutu mubaya wakuwa poplaio yake ye mwana kubateswa aor banamubamba banamwera mpriso banasima anauwa bantu mukiniake awezi te na kwa shefu et iniste de linterieur mnongo alifanya tu anamutosesha kamilemba mupriso me anamupeleka kuferme yake kulubumbashi barianza kuitakuile ferme ake, ba, kuita ferma, sima keber njokule bariweka ule ex shef ntondo ananza kubatumikia kumashamba nakwa ouvrier wabo mimonaka apaamaonstaio pa, yababangu pakuleta shefu mwingine bantu wakubunkia balimuletaka eh, araza kuleta boka

bile viko bieni pa prose abina nesesera akubieka pasasamekamba nafa tu fio mineviweka jepense ke mulishikiakasamo ivi babanani basumbwa balanza kulalamika sana o oh, shefu tondo ni shefu wabongo shefu wakwere nka mulemba ncho huyu

varanza kuitele barrier asima barrier ya kabwelunono vantu abunkea vanafika pale vanaveva barriere kiuma vanaekha mujip kumkongo vanavea vale vantu votevena ntondo varikwa pale ale vaningisha ndani ya jyp vanevavamba vote mujip direction bunkea kule kuko nbongola commissaire sous regional misengo na bantuakebote na shefu mwenye we khristian ekopale asima leo vana bamba bena ntondo molopoentondo banamu suspendre basakushikia fura baniashukisha anaomba mtoshe kiuma kwangana motoka kiuma kinama e, e, kiuma kiko wapi kiuma kisha kupotea amuna kiuma kilikwakyabujito ki balikibaakani bantu ngapi kiuma akionekanekuma kirikwapakapa o banaza madiscusio njo comisaire s regional anasmanakwanimisa kiuma kinamo banabambatuni bantu

banafika pafoi shuma pakilufya njoba nbangara banasema kiuma kitoa omotokatu akabwelunono emparalel na valavala banakuta kiuma kikopale kikonongola bkirudishaeple hme sasa

hale bantu bakubunkea banakwakonaile mambo boka bunengiamomukini kaneranera anakwakuremplace mukubwa yake panikinengia mubunkea ya, koteya kuderange mwa ntondo barikwa kalme juska seke baba yangu arikufa mulopoe ntondo kawanga t katina mubila abakubaderange ntena me

vila ybana bantu avapende kushikia bena tondo ayinasima bantu bane batakia lufu anini bonjobnaka benatondo uonju nda sasa tudsaratre omplteme bankambo sasa barisha kulamuka biote bkunaa fash ukbzh bataishabote njokule tuko naenda akuna shefu wakbunkatamya atafanyaka miaka l mloe tondo kawngapsaka apouv aua sana sana basanga mnbabeba bulongo aboyote munanakulanda mumonda csaa mwenje benyekatanga ilikwakaningerengazi e ya zamani munalanda na guverneme nayaleo mneilanda ereseme pavnsema mungu asifiwe bulaya zunguankalakayakiristaniaachungakabiotatakamabavayenu alichomaka maarshive yotana ya bongo anapata temp yakufalsifie madocume na maarshive kisha kifaki alipata tem ya kufanya del na babelge alépoke colonial paleba naetupatia mbele congo belge kisha nafanya del na mobutu dil mwyanguvu sani na mkute na lufu kristian akupate baati alifanya erreur moya ya kumwatake mulopo entondo direktemet anaisha mt ble vilipitaava mwebenye murehir basumbwa mambonio nasema sutu bamnongo batampndre kaneraneganaya nakuya yenjanakasasa kuweka plan enactio na maredevance miniere na maparente yabongo dil nababote baleo ikuye mois katumbi ikwejikaka donc

eko nafanya nini anafika mlubumbashi anasuccede kwa mkubw aki anakufaa macondition moiyatu complique mysterieuse anafungula entreprise yake ya kulokota mapubel mlubumbashi me abitembe etubia makuta akuna namna inebakomplike sana anafungula station dessence mwa pali pa orange pali nayo compliqe sasa batakontinue je conkete yabo bafwanye empire yabo ngaringaz plan deja ikokuboson sabakakamolokakepatrik bafwanye je sasak okay. tweke maplan eplace njo ii maplan banakakeka eplace mofatnlbkrè marherheyet arenda dans le cou Juanine, parce que, cou koma à ce moment y a très importante juie à ba bar boulogne boulogne. Ben et t'as que exotérisme. ikona existé mon Russie, na mo Amérique. Cou botson vile beau, bo, beko en bon terme na ba américain. Iman boya te basumba baranza kufanya, na man boya boya ma.

Il faisait très froid là-bas. On nous dit même n'allait pas à l'école demain parce que la neige arrive au niveau des genoux. Attendez deux jours. Il m'arrivait de m'asseoir, de faire un plan. C'est pour mon père au départ. Comment reconstruire le bouga gaza Comment rebâtir ce que nous étions et avec qui Mais je me butais toujours au mot, quel moyen Il n'y a pas de moyen. Mon père nous quitte. Le Moami, Moussiri, Gotrois, Chombeka. Hein, Monongo, connu sous le nom de Kifuaki à l'époque, il nous quitte en 92. mon frère devient mon ami, Christian Moemera. Le même cahier que j'avais, je l'ai toujours, hein, le cahier de Boston, je l'ai, il est en Californie chez mon frère. Je fais le plan. Identique, le problème était le même. Comment faire sans moyen, rebâtir ce qu'on doit rebâtir Cinq ans après, mon frère aîné nous quitte. Maintenant, les notables me piègent. Dans Le bon sens, ce n'est pas négatif. Il me tire en disant Tu as fini tes études, marie-toi vite, mais tu deviens notre père. Passe devant nous. Menez mes cas interviews. Euh, Yo me comprendre bien de mort. Ya baba ya qui qui fois Je au son bécard monongo mort. Ya moukoubaya qui Christian banarom. Tchakou la yé yé.

ville ababantu banafa ki kintu kimwaki bongo ile banitaka mukiespanol manpiroso aba bantu mima masomo tukonakakumifundisha kufanyaka analyse ya mambo ma situation. na nabile bikona toka mbinwa ya bantu moins c'est moins baigné qu'on a eu. Ma conclusion. Pana koutchikato mambou boule boule. Ah, bah, waza c'est la force de répéter mambou ya bongo. Ça y est, ça y est, vérité? Bongo. Continue. Les notables me piègent. Dans le bon sens, ce n'est pas négatif. Ils me tirent en disant Tu as fini tes études, marie-toi vite, mais tu deviens notre père. Passe devant nous. Eh bien, j'ai repris le petit cahier de. L'époque universitaire. 20 ans, comment faire les moyens Beaucoup de relations, beaucoup de contacts. Les kadafi les bandas, tous ces chefs d'État, les hommes, on les connaît. Tia Kwanza, Mourisha Kona, Atamu Cheferikan. Ou tena Tena Koubotson, Koulo Krabari, Dikoule. Ou Naisha Massoumou Paka Ivi, congolais Koué Chef, ou Paske n'a Koufa.

nyrapidm bo kifwakio munongu anakufwa mu 1992 kisha Ki mutotoake akuanza kristian anabeba plase yake anafanya 5 ans anakufa mu 1997 banawekakaniranira aningia mu97 tileo anafanya 20 an baate auta anapatao mo 2017 oe inr inakuya n pla banebaakorde mo 208 tde polpol motacomprnre naile mambo anarakontara yakakadafi ainavile tutkmisike bioti nabale barimupelekakako Donc, on a gardé des bonnes relations, mais les moyens pour faire ce qu'on doit, ou ce qu'on est supposé faire et ce qu'on aimerait faire. Voilà qu'avec ce code minier pour atterrir, on se retrouve avec. Cette, on aurait aimé avoir plus, comme tout le monde, mais avec ce qu'on a. Et surtout l'intelligence des chefs de groupement, comme le Mohamed Kalonga qui est là, et l'équipe que j'ai, l'exécutif de la chefferie. On est en mesure maintenant de quitter le niveau des rêves, des petits projets d'étudiants là, en hiver de l'autre côté. Maintenant, l'eau potable, l'électricité, les universités, et j'en passe. Hein, vraiment, surtout la groupe passoire, comme j'ai dit, on va aller dans les groupements très rapidement pour leur donner la force. Et voilà que vraiment Dieu nous a aidés. d'ùpour nous cette euh, loi est propice tombe à pice et nous la soutenons totalement émordiqeus <laughs> est ce que mona chiqia aoni repéte ao bio tebico clair tufunguleo ca parenthèse on a gardé des bonnes relation ma relation ne acajekane ainele moo monaitaranani carnet d' adresse

hule bibiak yamusiri kule kuny rinda ufuplpasikuyaiisakakuza maivoir mamikuba alepoque seta de croisette nyor baranzakunani kupika mikuba fule vanasemaka en forme de croisette kisha na mmanguo

aès 2a ya mpyakapasho makuta kufuma bintu nimporqoi onafika mbele ya muntu lanikupatisa sa makuta ju yakumuconvainkre nakuconvainkre bantu njongnzapa milomo na franai nyoloshayob Mon Kamakama. Excellences, Monsieur le Gouverneur et chers fils, nous sommes heureux ce jour de vous revoir, car les rumeurs allant dans tous les sens sur votre état de santé nous ont fort inquiétés. Nous sommes donc venus, nous, vos tantes, vos oncles, vos cousins, vos cousines, neveux, nièces, pour vous réconforter et vous témoigner notre attachement, en vous rassurant de notre proximité à tous égards, nous disions donc que toute ta famille, ta grande famille, ici représentée, réunie, toute tendance confondue tant dans la diversité des choix politiques que dans la diversité des contrées que rassemble le royaume des Bayeké. Quand on dit ça, diversité politique, ça veut dire quoi Ça veut dire que qui la grade, qui la poste, yamo politique quoi njoiabashi kusabu kongesa pokalikabongo kale royame de bayeke iyo ilena anza bongoybayeke donc bachasseur de elephan beko na royaume ola kusima toasima basombwa shi kamofla jole ikunanekana tupeu pef

banakutaaotyiannamamamafwashi n mafwashi npasha banz deja kuyekenize ikuy deja basumbwa awema bantu bote baneji kuya mule bani baadopté chnona mabétise vantu vanafanyra pasha uéramh

origine terre d'accueil mukatanga parce que mon nom a problème à rapporter gouvernement ya y a qu'il y a pour pour dire qu'il n'était pas mukatanga bon bref il a été roi bon zambi et il a reçu des réfugiés mukati qui sont arrivés à atina comme étant de mukati mais anasabu a semblé yeki ni équilibrer sa famille basoumbwa na n'oublie pas qu'il est un taïolé mukanda bantu ni tanzanie ou kuta boga dont ne y a mame

mukanda bantu nkambo yangu wa kwanza veut dire kwa akuna bale bekoku mbele ya ule njo pana nzia pale pankambo ni mukanda bantu munona bintu biaivi mafuashimapai developé au tubantu tubakili tuyakufunguka kupita ibishi bintu mwa biabupumbafusana

de bayeke oloy akuya mosumbwa banasema bayeke n basumbwa wanafaniaka mutu anakuya waubshf se ekona mafoto ya mamake pabutoto toona bezwa ya mafoto ingine ya famie yabo mujima botepa moya na baba yabo bashbote bekotupa moya parceke babake alikufuo na1a on tunapasha kona mafoto ya mama yake On s'assied entre nous avec mes frères, les grands notables, les grands princes, particulièrement les quatre, parce que j'ai quatre grands princes autour de moi, dont l'un se trouve là, le moinango Antalasha, il y a le moinango Adigoku, le Songolo et le moinango Nous savons ce qu'il a fait, nous s'y rient. Le prince Manikala a fait quatre, il a trois, leo bana miongeze apo wa 5 moise katumbi chapwe téat kabisa pakavile tuko na besoin ma ya mafoto ya famille ya moise catumbi au complet palevalikwaka bote tuku na bezoin yakona original ya ifoto ibanasema uyi njongelengw a mshili njong le tueur letruon lesclavagiste motooneshe foto original ilebalifanishiapo iyisculpture iyi Moi, je pourrais dire, insister, que Moïse est réellement fils du Lalaba Parce que nous, le bout du territoire de Lubudi, on nous a envoyés dans le territoire de' Laba. Donc automatiquement, lui étant mon neveu, c'est que Moïse est chez lui dans le Lalaba, parce qu'il est du territoire de Lubudi. Il est en Checo, il est à Makaritu, ça il est à ko vanazaa o shina wasanga tura vantu vamwa tulisha kowana donk kule kunani kulubudi ni kwetu kule ni kwetu ju ya nini yanini ku uwonakomprendre vile avavantu ava valisha kumingiria katangele wa ko kunyereza sema

bashefu benyeweba ean droa yeye ekousurpateur anaatashefu ni mutoto wmuntu wa mukipango musiri akuzalaka hulebo balita musiri ningelengwa le tueur lebandi lesclavagiste ayapataka mtoto balimuhataka biote njole banza kufanya baesclavagist bazamani sirtou bare balikwasa bameneur babo D'après ma recherche et ytu ngeleng alikwaka eslve afranchi watipotipo njekusemamkifupi swahil ule eslave ule balifanga bintu bia bien anarendre service kwa shefu yake tipotipo ale banasema anatena eslave yenje anakwa sasa nayeye anakwa naye na yeye, na esclave, baesclave bake na naye kujisha

kama na nangari ata mumafilm ingine au mumabitabu bale baeeu aaaklikl banaitakao mukifupi bakastro kastro ni bale bantu banakastraka banakata don kama oripata mtotojinaa castro kajako fidèl castro

Ça, ça me Ah ah. Ah là là. Il y a des tensions. C'est lié, comme en 1891, aux richesses qui se trouvent dans ce sous-sol. Et dont beaucoup se trouvent dans notre chefferie. Heureusement ou malheureusement. N'a un chèque qui m'a donné un chèque familial. Ça, c'est bon. 20 ans et un peu. Là-bas, c'est a sous-sol. C'est tout.

mmbo kanimonafwanyakusha bulongo nabale bote bekopaleyulu nekusmamingi balebeko pa bunkar ni basanga baluba babemba aana basumbwa batafute mair yabo neune kubelezaietw exemple moya premier ministre samalconde nkambo yake niwakwa kiabondo kiabondo ni, kia kia ni mwantondoambo inginnwawakwa nala nkala, nkala nayo ni partiriaparteniraka kwa ntondo na mpande d menapasha kuya histwe dayeur prince kiluba david wa mpande anakuyeko naexplike histwre ya kwa mpande Tuko ni pa mpanda njia bombinatakoe baisurpater bote mujitayarishe tuku nenda namwe mpaka kumwisho banasemaka kutanguria ina kufika ainaju muritanguria kwanjika histar yabongo onda ufundajkufaifhua akatange co kpakatange eyeutanguraufk exemple ngine mashi kumpacianiyamwenda wavayeke ule chanteur taist wa ilikwaka heabnulaamande barienda kuchofea pabungkanjo palikwa makuta palikwaukavi pas balanza kupata deja makuta ya vazungu mnawa histre bamingi abayuwe maorighini yabo au abapende maorijhini yabo ask beko batumwa katange fungula macho kwako ni kwako mine miekea mbele mwimbo yaausng Tata Tata mololoke mwena mpande mtotomwanaumeko naimba unashikia mumafuafa munakuchangamuka kamana mushike ko naimba unasentir na mapori na mankambo bana kubamba yo tena kuingia mumaungu unakwa mololoke mumushikie tena nilimulombaka permission ya kuitilize mwimbo yake pai documa nironafanya ya catastrophe naturel kipupu kile kilipita mule mubunkea inafikia mwa mkembe alichika

banyemene bonso bwelai pantanda yonse yabusanga bwelai nuye mulenge yo ntanda ino bwelai ntanda yenukemyeselwe bwelai bafyamine mumpilya ah, mba welpantanda yaciluba na beyabelainebwikalishi bwa mutende bwelaiuye mutotole ntanda ino bwelai apokeŵetaŵe be, nekulwela umoumo mwandaŵalenje yo ntanda yatiluŵanaŵe pansemineŵana soŋgwa kasi soŋgw alume pamo neŵakote ŵetwika neŵipeŵya